Capage TV. Capage TV. Bon, mingi ba commission ko moni wa za patron makasi au patron te comme si a patron za na privilège na vie nzambe be makasi ko lekawe ya zanga. Faux enseignement. Capage TV. Tala ndenge bokabeli sata bato nzamba sala. Nani kutu mokile silité déjà bo dédié batu na ba satan na pa nini bozo appela ko sambela nzambe. Capage TV. Tala ndenge bokabeli sata bato nzamba sala. Nani kutu mokile silité déjà bo dédié batu na ba satan na pa nini bozo appela ko sambela nzambe. Capage TV. Bata mukili baza bikela manzambe. Angelo azamu malamu pa za mosali na yondo za kontina ye. Capage TV. Je la chaka bena match ba chanja kaye. Oya ngi komi problème nini? C'est qu'il faut ça yote. 600 mission batinda oyela. Na te so comprendre. Oko 600 mission oyela. Surtout na jokomi rutala. Capage TV. Tala yo muto za mopaya. So ke pandeko. Ayambi ofandi. So mone le kata ba 10 minutes 15 minutes po ba tuno melaka nini? Bana mbongo te ba ke kata mbonga wenze na réunion. Capage TV. Elija basantu mokonzi nango komina tangwa nzambe yes makambo akosala ekokamwisa mokili moninga na muka na pongi tosalela masie tuya kwetu mutube ale bata kuchaza tuya kwetu mutube kuratango tuke ale bata kuchaza Capage télévision, merci d'avoir c'est vraiment surtout abonnement nabino na site ça a vraiment plaisir. Bon mon aki que tozara wana tozana pour nabino pour te qualité a peut jamais idéologie et ça la bien dans ma famille na mabota na bato balandaka biso passe ta bonne santé et puis makambo ekendeni na moni je ça va te kitoko merci tia Capage tala kaka makambo zo kende bien côté santé basimba katona penda défense à jeter mais vraiment à part ça par la grâce de Dieu tu te coûtes un chose bien beaucoup fait la boye yo la ti souci ku fait la ndegosika ata batangi communiquer quelque part ko bunda kutu na lingita ndeko nanga moi moi mbango nokata matiti fleur on dit mola lanzamo de soma mundeko fleur te wana mama makila pa mana ngai mwana mama mwana papa ndebo baka wana so betika ba 4 5 kindobika lelo je na ba cimetière ya kufa to kolanda matiti kola tout pote lembaka pe kaukaka po makenza mene mtabi ko bom mene bandeli bande ko girango conséquence na zo pesa to na période moko pena makambo kuti ekenge kukufela pena pasi matanga na difuta matanga kale komi et puis na zo pesa matanga kala na lelo komi différent de mebimisa ka moko moi te pour ni bongo na kama makala matanga kale zaki facile mutakufika bebe chebo simbeto bobimisi 4 boshi moko boche wana bo mami ki wana akende morgue to te bo tali ka bona bochena kifunda boketika lelo ebembe soki kufi ba cérémonie comme belo ko lekata fête batu ba déplacer na hôpital batu ba komi ko critiquer matanga ko leka fête fête tu aspecté hein même fête matanga na bangote matango aspecté te matanga ngo matango bien na biso matanga moko tika mabe non non ça l'écoute ça qui jeté et faut ta la bord ba chela ki ye na biso faut ta la cercueil wana te batika na biso bongo ça de fête wana maman na ngai posa matanga Montezelo ba posa matanga yo kufa bango la ti bien bango ba ti bien propre ngape ndo ngake zela ngaboye ngo na boyi te wana saka to kotika na moi entre parenthèses na ndenge ya mabete maman mes condoléances encore na bagisi en tout cas par ça Capage TV nza mazo sunga tozo continuer la vie continue toza penza merci en tout cas Capage TV na remarqué na bete lango tolote mais parmi ba chaîne sur na les 40 ma pambola mais na moni peu vous a pu solliciter ma casse par rapport à moi baninga monsieur vraiment côté un coup de chapeau continuer na musala na yo nzamba pambola vraiment mingi merci pasteur de l'autre to développer ba sujet de belé yo moko sakola na to banda nango te to go banda na développement tam sur makamni surtout likambo cette église na moni ba passer so benga msu encourager nga na bamboka poto pasa merci nga pe na za pasteur au mona yo paso za ndiko nga passer na Londres nzamba pambola fortify nga makasi to tanga ba kombo to babi to tanga so ba kombo te ba pekisi babi yo za ba tunyos Amérique Europe Océanie
Afrique, Europe, 5 continents, Asie. Batutu balobi passe yo ze biso nyonso tongo zo bokaka batu ne so pesa biso passe ngabite makamba le batia lelo na ndo tanga so makamba William Anouano te na tiki na ngana tiki on se comprend en tout cas na tiki mais na ndenga mabete mais na bika ke na lingi bino nyonso tout très bien en tout cas na donc na séparé na bango tout mbamananga likambo zanu ya cette église photo kundela ba poso ko ba tiroir compagnie za kana ba dossier nyonso ba tiaka na ba tiroir. Mais chaque dossier ba ko luka ba fungola ka tiroir nango pa ba bimisa te so ba luka dossier ah ba kino funga tiroir 20 te bo comprendre ngate bilo na lo ba wana na église ba mfutema ezalaka na boya kango te vrai eza pasteur muso benga pa na délivrance ka ba mfutema abine makambo susu te a spécialiste ko découvrir ba mfutema pasteur muso za ko détecter makambo ndenge ezalaka ko comprendre mutu na poche na ye na viola ngote na quantité na mite mais ngana ye na zo bandeke la majorité ya makambo eza na place au bango ba besa ngondo ko la raison makasité et peut-être ce peut comprendre très bien na lobaki boy nzambe aza kolo mukili nzambe nda sala biso difficulté ya vie nyonso e utaka kaka na mvutema te difficulté mususu a vie to te maka partir ya nzambe ko la formation zo lekelo c'est lo capacité giga chela yo so na lobi giga toko za biso tout ba carte mémoire toko ta place mon téléphone yo za 10 chansons suka o ya 300 chansons tika au pire 16 giga tika au pire 300 32 giga tika muntu ntazana et que carte mémoire ya 32 giga et le qui a 2 giga te bino tout bosaka ba carte mémoire boko ta na téléphone mais suka na limite ba chela yo vraiment vie eza pe calcul de jeu mama nazo te makambo na facilité nazo tabino bolandanga bien to kena ke gizi to luka nzambe po to ko ta lola ko bonga eza volonté ya nzambe soka luka yo koma na ba niveau e débordaka wana mais ko luka nde feza na courage na yo nazo manuma kama Mikel ndenga penza na facilité et puis nzela ko bonga ezalaka na batana saison mutu muso ko mona ko ba 40 quelque âge likolo mabongi na nuté asaka musa yo mona ngoti na te mais soka zambamba suka wana kokota na karoli limite vine to tuna komanga na âge mukena ngindi ko likaye wana makam na yo te selo ko la nzoku apesi likelele foti pasa muke o likelele na kimukele na azana santé normal azana bana basa futa banyonga mapa quartier ba likelele pe pesa ke falene makambuto azape likele selo bango so basali ronya banyama ba cheke na kicha mukete pasa likele zo pe kicha lokumu po bango tu baba nyama catégorie ndi ya munene ne suki na kilikelele na bite so compagnie nga schéma on a so ba so compagnie nga toke po mingi ba komi so komoni wa za patron makasi o patron te comme si a patron za na privilège na vinza mbebe makasi ko likawe ya zanga faux enseignement landanga bien ko s'exprimer à mutu ezas capacité gigante nzamba cha nzamba ko memangana za la millionnaire te na misu na bino selo condition finande na liaka biloko diata ko sekanga mais na mwasi na bana santé soto ke no hôpital na maladie yo ba shawarma na misu banga so la biloko no so le kinango tika quartier to so ko le katana biloko na gu mame o penda nini mais to ke no hôpital boyo ba kangyo na maladie ngam ta ba diata bo seka santé normale na te so comprendre place on na so ça pour comprendre nzela ni nzamba memeleli po ebetsa mutu na mako li bakute soko benga mo za la pato c'est le grâce nzamba cha merci na boya kate privilège mais so il faut benga mo za na osuka côté ba tielo quelque chose ba tu ba pesi au faute soko za l'aise suka conseil na pesi na le barana binoni na zo zongla chaque fois ko comme mpaka ba tiela ngombongo na banki tende ba millionnaire rebelle to ba kufa avanté ko nuna volonté nzamba soko moni muta nuni eza grâce a méritate et sambe rappel o sambelo sambela te soko nuni nzambe ndalingi eza ka choix satan te satan nga muta umela te mutameli masanga so nga desera kutena jeep akangeli kutu jeep longbayo pe jeep a freiner ako tout pas l'équipe matalika a dévier et c'est ça ta kotika kamabele kuto ba dilia ka poya mnoki mbangu mbangu mais so comme na to masande na comment il parler na ibakite nzambe na batela parce que mutabongo so imote ya lekaka mona keneka za na kuto bani o azaya nzambe te ndena so tala ndenge bokabeli sata bato nzamba sala nani kutu mokile silité déjà bo dédié batu na ba satan na pa nini bozo appela ko sambela nzambe. Est-ce que c'est la moté? Il faut qu'on ait la capacité de gérer ma camion, ce n'est pas lié. Dans le bac chaque fois, aux âmes, aux lambes, aux colombongo. Batu ba relève repère le coup pour lamba qui me colle le coup ma casse les kin de les arrender mon père simbongo. Aussi grâce à côté à baninga moza colo gracité, grâce au trana colo nzambe. On a sauté na tesson aloba ma beto malam. Et on a ce que tiaka maloba na on n'a pas peut être batu mal à l'aise té. Moté ya zakana rankinité. Au ko discuter na moté sili songa mulanga pembe pour musa non de ko encadrer. Yo te muto te rankinité chaka bato à l'aise o ngai so na te yo oyo koyo kate o komelanga mabe te na bikeza mundini tanto kisi na pesa sengete et puis bango muto malade makasi kisi ba pesa faut ba kanye maboko aboya ka ne bandel so ka bika pesa bango mbote
bosaki bende bobixinga mene bande bakanaki mabo yo loka mundimi gange boko pete tongo kimo bia comité okotika mundimi akufendo kosamba makasi nete so comprendre mangazo on a ce perso ba remarque moteur izaka toujours malaba malam ote ya fi wana 20 fois soka tiki kichali na ete etali yote wana za karo vi na ye soka na limite bokutani asomona ki otenga soka na tiki pe ki okota na parler na zone commerce musa ko sala ta pardon na salaka kindume banda avant Jésus aya akuta ngo pa kenda tika conseil na pesio yo katanga lokola singa tel lokola so inauguration lokoma katanga libela te ote ya bandumba oya ko yoka tiki oya ko yeba te akoti na temps vie zo continuer o bazo ba ke retraite pe baza nyo se saka cop moko na pesi remarque pour nos compagnes ki mukili yeba koloba po yo jalo kana audace o ngai te atokutaki na Angelou conseil na pesio bata mukili baza bikila manzambe Angelou azam malamu pa za mosali na yondo za kontina ye pour sortir Angelou yelanga boya koyamba soko sengi nzambe na tinda nzambe te Angelou ndako ya na te so comprendre asa mosali na biso to kota lola c'est le plan nzambe mutu to zo vivre na mukili tika ye bato basambelaka te baza na rando na père mais na buka lopango babengani bango te lokolo malaka na ndako père to pese faute père babengana c'est physiquement na père bakopaka te wana ba païen mais na buka lopango baza po bioma basala kanza batika ba vivre comment bakufaka te c'est que basaka ba na père azanem ko bongsa rando confiance ezongi témoin okolinga père on ndenga za mutu malama c'est sabino pour pese confiance ndenga bengana bana est-ce que mo kufa ko buka lopango pesa comme na bino ba voisin pour bolinga ke makasi komba bana yaka lopango na bino papa bino kufia ko récupérer et alors muta mukila se yandra comment vous pesi privilège tu na sata comme ça sera fondation big nzambo na nzambe bozo témoigner sata tu ngo bangisi batu nzela nzambe batu bakimi nzamba partir ko mona sata lokola inde aleki makasi batu ko moloka neti ça na ba no vérité mate ya wana na boite bote akabena lobi bote ka ngona mwa mikolo et déborder te bo pesi kolo mukili mawa a polisi bana na ena pasi ya commune ba 25 ans moi tout la beti mukia ko na poko mo pa mo ya pesi mbonga damasi deux fois bana ba ko beta tolo na mo pa kulika kolonda somo ko ndaka yo kia ko silika te makabo sala kanzambe ya bombi batu na kolisi bango na ba manka ali bo pesi bango pa nzambe pa satan penda o penda bata satan faux tango bolo baka kol mukitanga yo ka kiswaka ye nazo bano vérité na bisaka bino nini liwa ta ya fourmi so lekina lipa ponyati otiki matanga nzambe za ainsi dire asaba ki ko kufela modèle wana fourmi na no sata ko boma ete bongo muto mukilo akila mine lilingi na ye na soba makambo pour nous faire voir bino que bon comprendre tolia pete facile ça makate moko na ibu na kolo belate na zone ba technique ya pete pour comprendre so comprendre ngote ko pesa nga passe na zote en anglais te na soba kana ati na z mandenga lingalo yo nga to yokaka zonga giga za la concentrer via mutu pesa ka temps soko moni na faute benga pembeni yebisa ye soka boy tikaye mosala nzambe yo te yaka suka na limite ba pesa hotela ko débordaka te soko pa mona envoûtement le beza serré pour mona qui a fait ça ko ba on a augmenté pour ba famille ba tumbolungana combien de familles côté des autres ba panze Nicolas le Robert au professeur na moni chebino ba kanga yo otangi mutu to détecter to ticket na mbeba o pikole ngo peto ticket ba danger tant que na ndako koti parler tout rando yo no c'est mère des autres pour nini ba pesa ba dima bien fauger na le bandenga critique te na le bandenga transparent to kota na para nzambe te to suko na passe ba chepso limite conseil na pesa kaka yebango vie ezamoko vieux bonga mabena malam balongola ville ko le lambaka la tolata ya sikate pour le la to komi mutu malamu parcours mabe ata misuba yebite musuba yeba yebi makasi change eza vieux eza technique de guerre soldat tu sors que guerre ata bomi binemi ba mi champion mo ka zonga ta na balle na lokolo ce qui fait ba gagner mais pas du choc na lo bagani so ngo resi na via to za boxer bi mi champion muninga patka na kwa muni o mona to bi mi champion mais li tutu pe muninga tutakio ba to mbolo mais na mali tutu kanga mi pe mwindu mais na coupe au gagner mais au mériter pas la souffrance dans le bar chaque fois toté abatu ki goigoité toté abatu courage to barake nzamba pambola ramena nzela pia mutoki na yo malgré tu ndek ko le miracle sala ka tout dans le bar chaque fois nous autres tozaka nango ba pesa biso ya nyongo to kendo zonga samu ko to kufa o pesa ngo rapport mo ka senga pasa lo kutanga mona za ko ngabi o dirige ka yo moko meza yo moko kolonto toté ba deux fils yo so yo ba ki ba deux fils yo mais yo mo ndo zo dirigeant to na yo mais na kata côté ba pesa yo na pesa ki exemple ngati nazo kola na yebaka te so na di photo ya kalana lelo différent ne mabundi eleka na kote tuka nga kolonzo to na taka litata ni kolonyos ti nazo nuna na yebite seke na za ngati ba prétanga nga ko prêter na kino zonga sango na rapport difficulté pe l'équipe passe na mi sengi na mi boma pona longa difficulté l'équipe so ko mi bomi ko mi défaut mais na koki na nga challenge te na ko mi bimate joueur chaka bena match ba chanja ka ye o yangi ko mi problème nini c'est qu'il faut ça yote 600 mission batinda oyela na te so comprendre oko 600 mission oyela surtout na joko mi rotal ata 3 remplaçants va changer d'une équipe pour boucan numéro 6 en match. Au Sénégal ko za yaya tikala wana tukutala. Et simba te pikama. Na pona ko za leader.
aux andako étage que fan na kota beto assez o supporter baninga likolo soko longo ba kwei tika la place aux ans na ranti so compagne nga makamna lobby mutu fait ça là on a lobby songa giga c'est qui fait comme bon mais comme danger comment parce que bemba beto ngo film na basoda bato mukino baleka mabe mais ba condamner mutu akufi pe na mabe bato mabe ba juger mutu ya mabe des fois na ko peso ba remarque songa giga aux ans na droit comme milongola na vité quelle que soit difficulté nzamba maman eza maman na erreur na so peso pona ke ba prêter yo ko prêter faut gérer ce qui fait tout ça kabiso mon côté ba peso ko ba prêter ko prêter yango moni limite ko yana mukili na ba chaque fois ko forcer na ko lukese fort na yo ko bonga tikela nzambi ko tuna ka ko bonga te sans chemin ko luka ko bimisa mbongo c'est ça ndebe erreur la ndanga pena so ba la lettre avant tala mbongo tala ka ninye sala ka pomonge bima ndelo ko to ebité vi pesa kana bata mort mutu muso mona mikolongo sima ina nazo luka te mama ko pesa fotité ba nyoso couple manga simbaka ya 6h tala mukitongo mutu zo mona fandi nyene ta bouger te men kaka na muto na fandi bona sans était bureau calculer zo beta matango keka tour mukia zo pas mbwengi mais qui c'est ça manœuvre bimeli wapi technique de guerre la te sera bichema muto azaka mokate so za na conflit quand tala bandira kina na 6h te avec le kuta na masolo ba kolobisa ba kotina bitinda toka mai komba ba kozonga na jalousie muto apenda ba ke na zana l'arte no ke tala bandira kina mingi ba 16h30 17h30 herba ma fu fe ko ta kambi c'est bela ki nde ba l'air mana orge so ko ta ka be yato oye nangana leka kuna kota pesa bino mbote nzoka na mission wana je ça kuti mimi na moto yo kama cela motivation tu na bana yo collier oh mamicho ça va hein pas bi que fu fe ça na moto so ya kuti ndaku roupage akoma ka nyonso ndeni mama koko mama za ndeni yama bango tu bazate pas bi que kuti vide mission des a désespoir donc à se retrouver te raison en manquant on a souffrir et puis on a fait technique il y a Mikolo qui ça crise comment passe côté la pe bandeko mingi elekate yako na ko sauter qui ça difficulté côté trop so que pas bandeko na bina taba che biloko lia comme na demi finale tika ko si ça ranyo sauter pona batimso ba kabala ba ko bomba fufuna ba ko pa bapaya na chele belé pour na soni ko tika nga mona ko bomba ngamo paya pa ogoyeba mo pa yo mo pa yo sakala mo pa yo yo tsheko bombi sa fufu pa nanga okoye ba data na bisa on a beto ba périmètre Congo comme na manka système de guerre on a peso ba schéma et puis na peso eloko moko so ki boyambi mo paya et puis na peso mo paya tala yo muto sa mo paya so ke pandeko ayambi ofandi so mo le kata ba 10 minutes 15 minutes po ba tuno melaka nini bana mbongo te ba ke kata mbonga wenze na réunion papa sembelo sikri ko umela te ko zata fufuta simanjela kenda te ba kosi zela oliate kende yaba uti da danger o koti panti na virgule mfumu ya programme na bango mo perso ka iso ko koti za boniko nani o melaka nini o la sike jaje ça mais so mundo bo fainan e comme le la réunion mukemko ya bungi abungi azochoma ya ko ko po fandi beneni te bolu ka to tuna ya melaka nini te ye baba sala ki réunion o koti bango makana mbonga badi na fungolo vérité on a perso ba sagesse ko ye ba pose à ridiculiser te yo quand on a fait bande ko zoli nzo ko te ba le ko wana na ko lo ko so tala o na ba no vérité hein ozo samba ça le savoir habité on a solo ba on se comprend très bien on a so ba périmètre tout na l'air mo calcul soko mono ke pas la massa na bende ko mettre massa soko kutiye ana mbwengi salo ko sal pa bike ana mbongo mais soko moni peno e bunga na raté mama ndako musoko kota boso na mutu motalika nde mwana moka fene mbale santi ke awa match ya mabi ata bengu ya kolia ona ko karate na la ngamo telia ka soko lie liati comme quart de finale longwa tika match ça no banete ngai koki e ata ko sitena ngatu lati suka lo banete merci koki okoza mutu malamu tanga ko kende jwa e ya sauvenga ali na respect on dira yebaki kuto ko chona prière na butu nzambe pambola muto yo abiki singa fe malien mais asilicité na quand ba paya muso baka aussi sawana nazo bano ba vérité yo mona a chance ngapena laboro pas au ticket na manka a se piki na munor na muteme ennemi nazo bano vrai po yo za na dego na yo ye go unique tantôt e mona ki a risque le ko tele pe mo ki me le za te sokuta yo na ado a fragant de lit okuti biloko a fragant ma ko tana sa mais za te jo bidoki ya kako ya Teba, nous avons pas conseil moko, il y a facile sagesse. N'habitez pas, je comprends très bien.
Au complet, on a ça, banoana. Ça, attention. Tout est ridicule. Maman, on peut se faire piège car au tchak qui va monter batama. Battez la dignité na yo. Conseil na so pesa yo. Kosi la dignité te likola mabula fufu na matike to na matikre. Ah je commis ngolo ki da challenge à danger. Atoke pa no lié to kufa te osaka na hein. Miso za komunika chance na ko kelete ba chama fufu na mona. Mutu bela solo kwa chez malbia solo. Ale pende ko liate. Et to tala hein. Alo bia solo. Na so ba no frère, ye na te ya. Tala, na ba no mabusembo hein. Aussi la respect pamba. Bikola makamna solo boy. Biloko mike et baby ça va valeur bato ebele. Nazo ba non de konanga battre la dignité. Conseil nazo pesa yo nazo loba. On a lui peke maman nanga église toté ya batu nzambe to lakse bango pe neti civisme ndenge nini koko pona nuna na lekela wapi. Na église so so ki dia prophétie ke okobonga. Kobonga ngo feke no kanga maboko pona kamisa loka muta malade so pona biloko kolia. Eh wele kimunga te ote oki bakuli. Tala okodae. Okono sambo binza mochanya na fok pour njoka nde motei wana a confondre prophétie pesa on ndenge mususu. Atokuta na ange fara. Libe kuta lole kwa na chambre te. Okobela. Nazo bana makama mike. Okolota no banjelu. Prière no kozana be fait. Amfutema ko kimo musika mena mukili. Okodae. Weza monde kaisala. Soko bimito luka penité. Oko souffrir. Makasi. Nazo bana offrir. Soko débriaté na ba famille ta l'air nyos. Na bi ke tambore yak. Mais comme le batutu. Pia comme soko bete pe une année 2 ans. Eh na sa nini? Atala kendo mama atoko kendana. Tayaka ngo. Mabe ozo sala yo ebite batu musu ba tende bazo capter le mabe. Mukolo ko kanga ko songse lango. Yo e pa ozu lelo zaka lo koso hein. Yo mo la bula fufuka mukibi yo za le ba 4 boules. Ngai oh na o kendaka pa na ye. Moni o revesa na 4 boules. Ye tikala histoire ko tana archive lo ka filma. Nazo bana ba fi moni keba ko kendaka pa ba tu sale kenge na. Na ba no makamba mikie. Ba tela périmètre. Yo no baka songo resi na vie. Za lokola muto atambolaka na désert l'air mbule lingebe. Ata bata mpemeni ba komonete. Po soka l'équipe makoli na trace mbule matanga mbule sani. Ezolongola. Ezoboma. Mais mabe na zoko sele yo mana 12 heures dans nzela désert ba kotimbela toki ba po bazomona ba trace ba kokanga yo. Komana ndo bazonga. Tona mukili moko contrôle. Ko perdre espoir te pona makam. Oui pays zo kende mien. Congo na ba États-Unis to ezaka pays. Et les Américains me suivent en États-Unis, les Congo et les Américains, ça faut. Il faut changer président, Bachanan. Yo so quand tu as comme di boma, te mutom ta son opinion c'est le quota saleli. Il y en a chaque fois. Maté à te la pété à bisognos. Na moni batu musuba zo pesa pas ça lo ba rande boital bantu na sepeli. O bozo ba ngo remarquer zo bimana muno nanga mais bisognos c'est à biso. Tala, no cho lo ba. O bunga te la pété zo ka biloko ndako. O yabi muta pesa ki mbongo te. Yo kutka ba chelo fufu bando déclarer. O tchenga mukebo est-ce que tant ba réunion mbongo fait bimeke ne wenzi. Yo salaki. Mais comment tu pars à déclarer bâtir foufou mouké? Pour nous, il y a un droit. À mon niveau, c'est bon, on a pas droit à déclarer. D'accord, mais tu peux déclarer exactement le pété na binonyos. Vraiment, c'est pas ça que c'est à binou. Et na mon peu bateau, tu n'auras pas c'est ça, bon, na musu c'est senga. Deonanga. Merci na binonyos, ce botuno qui ngana pesi bino ba réponse. Ce boto si ango nzela. Sata sa koloma sumu, mais en fait comme la sata pas lupemba don doit. Toi arranger biso moko. Maman ko veut faire yo senga, o te momi ngana mona kité. Au Canada, na zopisa yo pe, na tangi pays te mais, na tangi place te mais na biso ga yo. Salela. Momi bozaki na ye, azaki na Johnny Kale za ba archive etikala. Tant be tchake poto pse ke to kabani to sila ni 4 mois. Tant akendeki amana lo kanga zonga tipi na kala. Magetu bakoza ti basola. Yo tango timbele bozongi bolingo. Otuna nga bien. O na sa nete kitoko. Zongsa epeki sa makamba jowana mais ko pese mboto aboya te. Soki zo leki makasi 4 contre libela. So za na zo mo be za confiance moi si tika se pela na ye. Na zo bana makamba mike. Libala za confiance à mitema. Ouais, comme mandata sango pas moi c'est l'équipe boyoka telibo moi c'est l'équipe boyoka telibo ko kufa vailler on a zema no ba vérité di bala tika confesse sale et bele bala tana bala tamba ça que ndaka wenza ke vakasa landa kaye ana confesse que moi si nanga mobile nanga biloko na so ko kota ba périmètre te même mboa bala na kangolo pango te mais pesa na confiance abi ninga ke baza fidèle na suka pas zo na so ba no frère o chama comme na mal à l'aise tala on a lo ba so comprendre nga bien tiaka vie à l'aise nyoso tiango na modération to se comprendre rapport makambe kende bien. Nalbaki ni chaque mkolwana ba maître ba professeur université ba kansoka ba l'équipe ba maître école primaire na maeli or ba maître primaire de faut pesa bango triple valeur pour ba bo manzo to relaxa bana na 1 pour ba za maturité bino ba ngona université bo mona makamu facile to kande ba si ba bungsela bino terrain gardien ba mera crayon na bic université bic na crayon échanger tout ça ba école
ba maraka kai okuna ba duplicateur ba pe kai na so bana ba vérité moko boy bana ko pesa na valeur pe respect maman mukile kende elo comme si na so be boy ndeko nepsa ki oboy mwana mwasi période toza na zolo ba chaque fois landanga bien bise mibali ebele tolinga basi e bana raté nanya ko ni malamu nano ke mabe mabala musu to mona ngone bandeli bien na suke suka faux musu to mona ne bandeli faux na suke suka bien na mona mobali mususu mama na piaker mais elle est là moi sinaï moi son père singa passa na mona ba piaker mais oyeleki pas tes prophétie ba changer ngona et que no paiement kapena tu jango tonton ngai yo to sepio ki hôtel moi si comme le photo de ce belili nao de oko bomali bala yo moko beta ko plus ka man fils wote na bomaranzoto yo ko moi so bomaranzoto me pia nga combien o mena sala ka te hotel na ma 2000 famille 500 ngabi ndeko nanga bomba ba 1500 ekonzo kende ba ko bonga mike ko mata 10000 fois bimela yi ko sa te mike pa mona ma ga fe ndeko na ba no makamba solo to mabala mingi to lingani ezokufa marque stratégie na ba pe na sino ba frère mi ko na pesa conseil soko bali na nuté surtout période to ça on a qui ça ndeko nanga o ko tsa ba mfuti moko lekana molonga prière pamba ko déranger ka pasteur yo moko tumoli de mo place atala ki yote de mo ya ko kanganga na fungolo frère piaka ki ça oyebi yo nanga potoko ma dimanche yombe un mois ya ko mingai $10 to so ka horoscope tanto cop mo be yaki to teka ki faire mo babosana na ndaku to mo eloko mo be bi téléphone mo koteki nyongo ma sa pesa que no teka téléphone dit de 20 c'est un jo compliqué au moins 60 dit c'est mon année oroza la so bete ba calcina sa ni pe mato bena luka nini yo na mbango le fufa poko filer pa to bimina ko chemise o mona ma pesa ko ya saka nanga ya za ticket ya za ticket ko to se ku dido kende makolo musiko to ka ki pozo ngo mo so ka ba 2000 fois za ticket on dirait hein la se ba je ya beta ngo mona boy pambu na ndobo akangami tant comme roya mikolongo di na ba tant que aussi la pan aux normal y a pas comme tingama boko vivre ndenge nini tant ça me kokota siko boko batela zemi to avenir to nini on a ce souffrir oko telema na mulongo prière na ba no makamba solo to keba to prévenir danger na zo ba no makamba mike na juge nyo sauter libala musu boko linga na piaka metika ngoloka na pause er moko bobengani er moko mi-temps mais contact que ça tina suka pe ko mona na esimbi mais ko sa zarda te na so ba no makambo yo par amour na ko bima lelo mabe po na lo babo ona peksa ba copine na yo mais te ko inda o ko changa témoin o kanga ba père na mino ba nuna ba chor tu sais ba père na miko ba chor père a fois ba tini pena $100 na ya ngani kuna me akangi tu apenga ria or ngana makambe bele fona sala makambe bele sala ni mwana batu na so ba no frère combien de jeunes garçons ba commencer ngana kingo ba fille misupe ba mona mabe somo mobile linge makasi ko monela somo ngafaka android omona mobile na téléphone akoni ngosenga android o ko teba domaine ya bwenini muninga sili matama za ta ko lia li papa mbeza opese matama banda yeba yo ko bomba ba 500 ko le contrat ko na caisse hein yemo kamela makite tina ya rouge pe ko senga otikaki maite mako ko tikaki maite mais so amoni ma ne tiko na ron dira yemo tala zaka taxi za demelo mata taxi tika na victoire itango kozonga mama koko mapesa tena deux fois ya ko kauka tala ba risque tika muninga na peso ba remarque et pour nana tonton na ngate tala basakin bananko mama basaki sasa kana so monika olingi yenda moneli yo charrette ko sana mapeka penda sanduka yo soki ya nini hein bonzo sa be pona nini ndeko nanga tala makam na loba bo dossier mobile no kutu apa benga muta senga muni ona ini minute te na bipe kaka ko benga na be mais so ko ya so pesa ba unité ya tela nga ba crédit tala na lo makambo par amour bo beti batu mabaku makambo yoke na mbilingani amour du projet sili réservoir ma wana tous les catégories kauki difficulté comme si makambo nyoso makasi bino ko bozi privilège bo moneli même na lo baté ona lo ba ikenge na pesa pe conseil maman ce mobile nyoko ma boy pona yo zala reconnaissance na reconnaissante na po bino bo za mobile nyoko ma na boy tango kino mona sous lumière au chapeau yeba koto zo kino kutana ba difu kutana mobile monga uzana mbongo me makambo ko sala yo uko yeba sapato cher me na lokolo ko kanité uko souffrir na makolo uko bota mbuma fa fete sila uko nyatango mambeta ba tout fait ba ko remarquer tamboleli na yo upona sapato kitoko me numéro na to ko bela onyokola muninga ne bandeli ikolanda yo la fête
Maman n'a pas vérité. Bon, tu vas dire que Mibale Bele ba nyoko ma pona basi boy. Donc moi ça comme na nini a changé. Pourquoi Berer? On a pas vérité. Bon, tu Mibale ba tu balèze. Mibale ba kuma ko lo ba ko ba ko simbongo. Na mse singa papa moninga na bomaka nzoto na benga masio na poto. Mais bande to koma wa charge ngabi posa mabi fa ko benga non de ko no moko Mibale misa tu bongo ya ozui. Mais na bane boete mena na bi na hote pardon limbisa tam so bana bi nenga. Na bi na hote limbisa. Na bi kaka mamonambwa. Nazo mana makama mike mike. O ngana mo ngala. Naloba osala pe mabete. Mais pe maman makamusi pe toloba. Mibali mi ba benga saka basi na fixe ki na pe poto. Donc la benga saka na longole na difficulté comme ça na poto akosa n'importe quoi libosa moi si moi ça ko loba rien pour me mettre na poto. Bolingo etala ka bomengote. Na mona moi si mususa boya mobali ne bela mbongo batu nyonso ba condamner ti na famille. Andima ke no lingi mobala piaker mazana vérité ki lingi mobala zana mbongo. Abetsa ke mabaku après savoir ko kabila yi. On a zo ba no frère. Nde mibali mingi ba pe bongo. Mais maman si na poto elle a causé n'importe comment. Moi ça kanga muto lokana me na poto ko to sanga tisuka. Foge. Nde berer. Ba si on a pesa bino raison. Bo sala bien. Mobile moni clair to linga ke na vérité ba ko ba. Na po so frère. Moi ni musu boko so no côté bo kota ka zalaka te. Fo mona. Abeta masolo na yo ba pour de faiblesse côté bo za côté mususu. Tala oyo. Le ba so mona yo. Menga na salo salade. Tala yo yo baki makambo. O tout monde ba poto kala to bondeli masi na 100 000 $. O comprendre na ba wana. Bo bebisa mabala bino mona ba langage mabe. Ni ba la fala towa. O kanga munoko te. Bobo to nonyo so tanda ngolo kola kaiba tanga loka histoire à vie. Tala chapitre A to zana exasa na mona na boy. Ta to komi na pota ringa sera botala ao. Mobali mabe. Nazo ba no frère. Yebi sai na place bo sabino mi balé. Atimbela ke nga zonga giga. Mais na miso ba to zo soni. Yo zo ngolo kumu fo. O sanga ba famille no renye po botonga mwasi na yo. Biloko ya yo mtu na poto te kasala mabe aussi c'est moi singala. Les gars pas maman que nous les gars pas maman pas ce conseil kuna. Les gars pas maman. Tia. Na ba no frère. Wa mabe. Ça si c'est pas maman pas maman na zo ko bisa yo mibali misusu ba sambwisa mwasi même pas ba camarade. Au moins na zo bete mo sala be pona nini. Musu même na mama chambre. Maman musu même na quartier. Ba fille mususu babanga su mwasi wana ya mwasi mbali na pa nini. Joana loka solo na ba fille wana. Après ça confiance et tout na ba fille. Soka ye musa rakota na ndako batemi sa telemi. Moi ça ko ba bien otembe yaga namte anazoya. E ma yaga te aboni ko sanga kuna. Talanda zo rempo de mwasi na miso ba fille wana oyo. Tantôt ba fille ngo na façon na lobate. Osilisa buya libala. Ali na pesa kimbonga wenza ala lanza mu kolonine. Bino botanga ka bo mengo. Bo comme ça moi hein privilège on a avant ko le kanyoso. Somo. Ni est-ce que la kanzala nyoso ba na sombela kai. Boni be ko na so mu pepete na bato. Mobali mabe. Nga fomela linga mobala pia ker wa respectaka nga na nyoso. Na ndimi to souffrir. Na kobota ne bana ta 30. Kena lingo o pia ka nyoso mais o cholaka nga na miso bato ko sambwisa le nyoso. Mali kam ketala o ya zo beta petelo côté na zo ya yebi. O yebi yo mokoti. Même na miso tata al ban lo kana ba prophète mais asa te qui s'écrit. O yebi passe na zo la o tala o ya yo na yo lisus. Tala na pesa. Na mbali mususu sana faute roba kana na faute. On a tenu masi ba challenge akaloka papa kalala. Tela moi so pa moninga boyende ko ngai na sili Gana bimana basi ngai mashaka do ngai mashaka do. Tala. Ozanerer. Ozo misa ba sevenyo na so bana ba vérité. Berer. Comment zo tengela ba challenge ayebate. Lo baka mama limbisa to pesi sata accès o ya méritate. Na biso makamusho ba ya biso to zaka no mama nanga. Tondo kwela satelo kwa neti lion ayibike bakanga na zo makusukiti ndeke muka kwa ikadel vidi bubu ako siko kimate avali akamora nan ma abi meli wat ndema kamto ketika mikumba pa satan kibi zo no biso yeto yi na biso free o même na lo ba wana il y a pas testare pas pour la raison na zo biso vérité akamora nan ngana okemba na lia tena we bo ninyo na lui afela zotu no attentate mazana nzala o attentate mona bouger nan di ngaye amituina ona bete bo ngali yo mama yoni tiens ateno bat oh j'ai attenta elio ndema kamtoke mitoke ko mitika pa satana o komela na lobi ndema kamtoke ko mitika pa satan biso moko oka bu sakana ngai après que c'est ça en foutement au moins les 3 jours a terminé mi sabat
mais ndeko na yo ndeni osili nzoto boye nazomona na kopi sutu kanyi mabo ndeko na nga tetika na mfutema munene omona na commune nini azalaka wapi na mutu yebisa mfutema imoka mona ye wapi moni pesi bopesi nzambe foti comme si asala bino na banyongo ndira tika bino na mamamanka bopesi privilège na oyo bozo imaginer sans résultat bopesi yango raison oyo ya vrai botosa boboyi nazo bamino makambo vrai toli apete yango na base ngana te aka nzambe mutu courage avant erreur nyoso tokuta na ona pesa yango foti te oyebaki te okwaki na piège tant que oza courage vie eza rattrapable ezonganaka okorupe na tongo na poko réussir nga soko soka mbongo kwe talinga to découvrir de vie loko lokweya obike nzelo mlasimation na bongi na kozonga nzelo te où est le mal nga soko saka bandi na peut-être ndeko tika ki bandi pesa na risque bomisaka isa na ba dege belé mais so mikelongo boko yoka nga se na moni ke mikelongo so na kache ko pa na ko poko sala te na te so so comprendre mais ba ke danger ça liboso ko melongai soko za chelo tikite na pesa ka faute te mama tela conséquence ngo bona so mo te o te na kata brisque bo na zela bon sala ngo ndamu kunga luka fond kata kota na métier mususu na te so comprendre nga très bien on a biso ba nani ou bien te kata kala na biso na te be kata luka ba connaissance kalo ba futaka bien comme na bango comme matitende ko nga tala na comme muza banda na bandu ba périmètre vie ponga na ko kata mutu kopite pa sana l'accès mususu te wana mabe wana zipara kolo mukili te so je peksa mutu l'accès ka dia be sorti fezalaka ngana ko l'accès mutu mfute maintenant tiko na qu'est-ce que c'est ngondo tsoba mama leki no tsoba coalition na passe mal à l'aise ande pas sabina zana mfutema bakenga na ndako ce qui fait na moni mutu tango ndo kabela su bangote ndeza bo ndebe erreur to tiena l'église oyo to pesi sata pouvoir passer na ko sepela o délivrer mutu simo betele masolo au moins tango yaki na délivrer ki o makasi po kano zaki yombe mais siko comme libre c'est ça mais bolo baka ba danger boti bona qu'est-ce que c'est ya ba lingation na l'église te ba frère ba comme banga mutu zo kende kisa o banga ba keno mona ngabo ete ngaye na bato ba za na posa ko semble mais tellement à mon comme assume comme kilo ko kitsate pas te la peut être facile ngata masumu indi lokama kokota loso te bino to kolongolango to yana lutu na fourchette te to bo malutu to bebisi banzungu ngato yana mai to sopi to bechango kara tika nzungu na moi ele kata 3 heures de temps 1 heure de temps tinda ta mwana ya mukia biko lo ba bien te ko bena ona misapinyo se ko landai nzungu tkali vide soko sopi boye na makokote ke ndiro kutu basukoli nzungu maintenant ba tata sapote comme propre mai ya sali musala c'est ça to liapete vraiment nga nyonso récupérable retard zakati avant na bisaka bino nini kolia poko leki ya tongo maman na pesa ba schéma ko zana mbali faut en technique de guerre au balo ko lisi bana mo mitika liputa moko tongo tipoko libale ko sila manka mobala ko mo baele yo akotela fia teka galette kuna zota ninga zo solisa bien akangami apecha masolo sila bana ko mamke so mapapa na bengo ndena tuno likamboro bango na ma stratégie donc papa mama boni obenga yo matia papa bana ozo kangela mwana matia papa quand tu sepela za mwana na ime matia no na omona komo mobala komo sepela ya retard akuta bino bolali pas à la laisse ozo gangela makamyo suka point ça loka basa bana na ime makelelo yo akoyoka ngo bien o kabaye na ibisa yo mobala za autorité ko chef asa na bureau ya ko ni comme ça là na te so comprendre ba tu kokoko so bika entrer personne solo ba soumission ça ko bobo tu te bolingani sika papa na moni kambo eza beto sa ndenge ni te na moni boy mobile ko chona motema ato kimia kolandaka yo yo mabe na yo nazo bana makama mike so otali kitoko nde ba pesa ko ba valeur na batu nyonso na balabala tai otali ke na zana mobile bobo tena makumu subu kutuba na boto mbalo na erreur na mona ko mninga na libala me mama nsaka erreur malata alliance baninga ba célibataire mikolo ba orenyinga ye tala erreur yo so makamba boy vraiment ndeko na bana makamba solo to bebisi masolo ebele bakie mabala balingi mibalo babali bango te balingi ne ba honorer ala talès le quoi baninga ne nyonso balati lati alliance akepo na formalité mais mutake libala lingi te moi 4 dîner minza capacité yo ba ite na cheki ba fort de temps ce que bobengani na cheki nini te na osimbela ngo wapi zata jeudi na benga leki na ngako nikango na bana makamba mike mais sérieux lambela mobile ngane ba wuti ngase ko to seka ba de parlement mobile faut biloko mbongo ebele ngana mesana ka usaba chorisho ngase shawarma de bien ngako kata maba hamburger devant bien et puis friter c'est ça hein côté bozana kure kinda papa boyi mobile kutu patinda moko makale za kapasi kombe de nyongo makale bana na quartier oyebi yo na berera
mobile akoma asila ngala nazo bana ba vérité mibale ebele mama so azana mbongo tako kotambo na mwasi te so mon mobile na baba botambo na mwasi bazoyamba na seki mobile azana poche plein wana mwasi lokutambo ya yambi ya kokute sa tika so mbala kibo sebete kwa mkongo pia ayambi kwa kebo wana mbala na mbongo mais mobile za pia batambola moko liboso moko na sima so ninga simika tika nga koloba nzanzo kwa batwa kwesi mbongo ngali balo na ebite le kabo to ka aboni ko kene kuna na site na tomata bino mibale bele singa na king bokota kasho ya kotala tako ba pesa kone bando pesa mona ka rando o fo muta za jaloux alingi momina ngate moni pecho seke pelinga momina nga moni ndako nangana afo olata sapato numéro na hote malgré tout ça kitoko koyeba koma tango ko na fete atanze Mario kokate 2007 faut telema o crampité longa sapato na miso bato obimi nani koyeba makamna zolo ba utaliyo opona numéro na hote na bandira ba kate ko kaote olande ba kumisa ngeza de nga vo mena la ta goudir bo se kama numéro nanga na koma feti tango bia tana leki okama ngo ya yoni na latisi yo eza pe bata e kuba no ba zananga na bata yo soki babenga nini onga church Weston to boite mais numéro na yo okoyeba na critiquer mutu te to ana nzela mutu mtapo na poche na ye pour le bawana lobby contre 1-1 on soka harmonie maman na lobaka chaque fois moi si bon na pesa kana batinyo surtout te ngana moi si nanga cours kaya 8 pages à livre article bas numéro 1 bolingo faut comme ça on lokola ba chel mais n'esprit abasi andako chel ata bolingani kana minute so amonika mbongo eza kokoka bando bongso ba bouton bipo ngoko bashe loko ya sango aboni beko tiens les kaboy mke fandelo ayo so mona ta aboni ko bisi toi tala so cha azocha appétit ata mbonga batu fona tinda bière ata mbonga simsa inga na kotina ngo bière na kondima na tongo to za na rando mena so fe na bolingo ndezo kene malamu na ba jojo pena likisa na odefe na fute na tongo ata ko pesa tika mbongo na utiliser na fute na tongo ngana coopérante ya so de bière chéri ba camarade no bo so bière comme maman et puis na ngaba cheli mingi pas tester mon bali ba somba bière mon côté ata bango to ba melaka bière wana soka ye fandi atini bière mususu yo no bière mususu so muninga na ye a changé goût 4 personnes 4 goûts différents ba la test so ko poche bien so moni premier test au leki na ba maki e munoko zeye so ba yela bango maki bo za ta 5-5 mbala mo test kufi aza poche plein ala benga sko baninga mata to mona na tenga na chéri nanga pa bi ke koto ata na ke wapi azadi ya mobimba obi sagesse ce qui nature était binoté beaucoup yoka nzambe wa na pesa bino ba sagesse ya facile oh na lo ba so comprendre nga wana temps yo mama ndako na to kolisi bana muke makala kiko kula oteka lelo kotemeta mambo ko poussière lokola moi chami di nini kaka mobala soko tanda ko zoteka mama oh nini ale kabe wu liputa ko ko ya pu aso bilamo soko ba sembela kia chaka na sanduku mukona ketala mama ndena lati mukona ketala kankanga oza nani Souki crépi, tchabo rien, soko kokini te tchata nyanta ba, bakango ba tcha. Ato bota mibali keno senga rouge le papa voisin yomoko tchaka. Nazo bano frère. Zazu soko kokino ba shampoo tena ba hip wana. Zazu na matete zali nzanda 300 francs. Soko zi mami kamele kamini te pe kolongo sur le kwa kofu. Ba tcha ngomba tcha ngona appétit, na moi sentiment. Ole saka papa ba na butu ko isela e moi soko zo ka harmonie. Bolingo matalo kwa doza fulfula masanga. Yo zo si zo lokwa bidé toboki ya mazuti. Nazo so périmètre, tia bolingo à l'aise. Bana taba ici c'est talibino te yo amour na papa. Mwana misu makasi bengana na chambre. Boniko papa ça te. Maman na kasa tonga kuna. Comme le secrétaire à bureau patron. Nanda ku biso bimini bana liputa. Commandement méchant na kati ya bala. Chéri. Yo ebi chemate. Yo ska tozana bana na ko sa nini? Muso se pesa mbeno. Ina pesa business to so kolisi bana. Libale ko kufa yo. Nazo bano free. Tala na bano makama miki. Mobile akola kati. Entretenir mobile bien. Langage de fait toujours douce. Moi je suis en mobile yo yebi. Ozoko tsa demande à te na moi stratégie. Comment na baninga basala kati. Et puis na mibali msunde ba mitema mabe alingaka moi sika na lera pia kana bamonga mike. So zimbonge bele makamakasi. Kozonga ndako retard sur la masanga futa ba nyongo te ko gangela mingi mbonga wenze muke. Fo mibali. Nasoma ba mingi na kisasa. Bo mitema mabe bozoko mande ba soko ba chauffeur na volant.
sincère mo boy yo ça ba 19 ans mobile la jozo commander ko bena kangi lo pangu tena libalo ko bimba tout le quoi boxe ba on tena boxe boto manza otaki nani la carte boso nyama ko pointer kota boy tape tu ça nanga nga obinga te mama nanga nga boy libale kufi jeune fille zo mona betena ba tester vraiment ozo mi pesa pe o que no souffrir na ba no vrai libale za des partenaires beaucoup tani bo signer accord le roi va frontière à pays ba ko kangana te ba ko se privané ba se privané de libale za ko kangana lupango na biso mibale za symbole ke biso ne mibale photo kangana lupango mais ça so kangima si lupango comme commandé ko chauffeur tabana kingo obende no na bala cher so ko ba fuko tika qui était makamusu photo zala nango moi ça ko zala zoba mais so ko linga contribuer à 80% na via mobile mino mibale mais moi makasi trop erreur moi sino misango sango mbango mais oyo combien de bire tala moi sino tia comme na niveau panzo sango libanda c'est ka atoni makambeli ko fufula masanga après ça banini oboya aloba boya alunga ya kosanga nini ngani kolo prêtre ya fana ngam yo moni moi ça ke loko te mibali ba moni la bango mbangu ba bika ya tana sali boya zaka wana zana moi métier pour ça ka sakani yo moko so charge les satabana ou bien entrepreneur lo ka ba saraboy site campagne TV ba tantine ngai tantine Martine talo ko ba sena nga ba mimi aiko lo ka ba magiyuma ba Elise on se comprend de faux lo ko moi entrepreneur monte yangoni moi on a base maman na fungolo vrai ko serete combien de mibali bana ba sisi classe ba papa na ba bominzo ba diplôme bande ba kota mabala bu frame ateka na masoso ba ngi ba ngape na za diplôme na 4 au salaire ngoni na bana 8 mususu pe ko bota atana tini bino bota boko mosela ngolo ka kanai boko sisa machine onyo so graisse machine saka bana kota kongo comment fonctionner mabe bo ba bota tena sima kozanga po bota foka nduluka mwana ngola to na Afrique du Sud machine botike pema tongo bana midi bana poko bana pays to zele mabe me bana maternité niveau élevé ozo ko kana ba chinois par rapport à quoi yo pe zo sanga misala po boleki pe belé ozo tchabana no kwa concours o te to ku fela bande ko belé photo charger bango basonga parce que le man hôpital mais tout on a robota na maboko na yo botaka bien mais couche no basala ki titelo ko lycée bembe pa ko tikelo ba couche o se sama mama ko landa bango te so tiro na robota o zana loboko ko botisa non qui pas sitin tala yo ah maman yo ta conjoncturité hein na pe mususu pe baby hein biso tant ko toucher mbongo salaire mataka te o zaka na mwana moko o komi na bana 6 salaire matite des heures de roya tendengeni. Comment ça va payer? Ma payer, ma bête. Yo no bakti charge belé la pension à salaire. Na so banoto ça makamsu civisme, technique de guerre. Na ça ne belé ko ba man sita. Vraiment te pour la to katele. To si tu na place ngana linga gite mais to ba ki sam ko mususu. Zamba pambola na labino fort. Tout ça yo yebi. Si. Ça makama fait calcul. Makasi. De bonanga. Donc il est bien. Tout ça courage, mais mususu peut calcul. Vraiment. Ba nyama ba kenda court te ba bota rapene kengi. Pas que ça Alexine de le combien de danger. Nous sommes clairs. C'est une exagération. Yo mona raté même milieu sakuti bana na eta bomara bango poani. Akila na ngati. Kuna dépasse relé aux amakasi. Ça peut pas ko botomokela nga pang. Ba nyamba te biso kutu na makamsu mais yo zo ya kana bango fournition. Ndé ba sango ba kolina compagnie. Yako tika. Nous sommes mwasi mususu bana si so tuna. Ya yemo ko to ba destiné ba ndeko kufa ba tikela. Vous comprenez te muso zana na zemi muso zana kan na tiki mabele bien te muso tiena na Congo muso bi oze ma me finalement ya yemo ko ya ye papa na yo penza ozo mi mona te ndeko nanga na lo bani na pekisite ngana puyaka nanga bota pose etandia ya vie des années belé tchaba na ta 100 ngana wa puye yo to na pose payer sa croître mais modèle zo na bangonde comme de mabe ndro kana ki mwasi wana na ebité bena sa ne bobe na ebité na zo bel comme na ebité na bino timusu bolinga fufeza o sala ka rien moi mbongo ba pesi ozana moi si nanda bozana na passe moi saka fufu batini bino ba famille moi si ku tu za ta famille mbalité famille moi si ba pesi bino fufu même que on fufeza lala na butu ko bo sa voyage mozo na mwana bébé eza nini on ngi ba seti wapi on ngi ba mapasa ba 18 ko on ngi ba to kwa mbwa 8 12 kado ko ba président ba pesa ka soutien ba ne ba timbe mtako seki na mwana sila moi ka potami ba le mo ba le ba sangani ba bambi ba wo ka tenda botaki era ko ba mbongo ndé revisa oh boni banga chaki mana moko yemi balé ozo ko nga te docteur pas coopéra ngapo pesa créer bani pa kona o bana basangela ki wana za inde équipe nationale bana mutabote na bango yemoko azate makama pe kufa mikolo to boti 6 to ka moi je charge na oluka bande no ba sauver nganzi wa comprendre nga zamba pambola bino yes. En tout cas franchement merci na base comme bonini bande ko base djembela batika bango to zangana bango chaque fois
Monsieur Babsenga, et Bella Babenga, Bétation, puis parce que tout le monde qui traîne les cas qui vont avoir, Monsieur Benga habité, ah, ou à un poids lourd. Hein? Si on a vu poids lourd, comme on pomme à tété, Tigare central. Ah, ou à Ngambou, il y a limité industriel, côté où on a 4 personnes comme dans le quartier qui Ngabois. Les gens se comprennent, ex-BK, parce que vous faites Jacques Kala, ils ont aux ACAF. Donc, ils ont facile. Donc, tu as tout le pété, Basiango, Bansintayo, Talaka, Capage TV, dans les labyrinthes, c'est tout fort. Toujours ba makamo pe sabiso nso maele to fungwama nazaka ni contre ni pour toujours tireka les sauter ba kinzambe ni kolo yonanga likambo le kio kilo tuna opo monite bomba so ni mi banga na vie a je komi nango korompa nani biyo mosala kumba pesa faute tina matkam so mi salimi na ibando bambiro faute poko mondima visa la so kozana mobile no bolingana so moni makamo mabe mona beti motema na ta fa batindo na makasi boya ye na puyaka ngana puyaka et puis na pexera libale kabwana te mais na pexera pe mabale kabwana côté bolinga na zakiti ngo kotanga na 4 parce que yini bopesa nga faute bozongana côté bozaki na zakiti ale kuna premier mi-temps bozonga deuxième mi-temps côté bolinga na zakiti bosi bocheba na 4 ngo pesa charge musuna nani boko ne bo continuer ba pexera on e bandelo linga o côté kende makambo na zebisa yo na bino mibalo bo ngaka so uzana moi so chelite bo ngokutana na bar foje kenda tina ndako bokutana mama na pesa ba périmètre vie tambo ne kingi kozana jeka atende msusu so talo koli ba pexera ba 16 à 17 ans bato bamona kala bapesa katoli même ba film so leki nanga tika ba te fina ba kota te bino pe ba garçon na ko manquer no ba yenso 14 na ko manquer tant que nous a zemi et yindi oyo comme ce respect wana mwana ye métier za te ninge za te comme si moi lokola batu nyonso mwana mtu mkokoli ali pate ya tonto ye mwana bino yeyo mama na tka inda ba fufute na lesa ye o mwana ba mote tika na kongola makalo yo keba conseil na pesa yo to boy terere ko zala mais zana mwelo mosaka ta koteka tonini posunga bana wana situyo mama mibale belé to saka na formalité na vérité to lingi na bosembo te mukila ngo ndire tenga ba papa kala bazanga ka mbongo bazaka na fidélité biso mbongo ezana kitoko na ba jasper ba spe mais mabale soku fora avant donc tinani to zolinga na te obena nini musa zolinga pona ko prouver petien lokala sa ibena kolinga mo ya mwa boyika pona prouver mais za ba go mosi na été balinga ba sia minelo ko ba merci te ba santé bien munene te mukete hein sikoyo donc mon n'était pas prouvé moi mo boyo azaki na moi boye akeli ngeso ina no keli ngasi chapona o prouvé que no alinga yebana tala muto boye na bo or mera ngani pa linga partir ya o lingiye zona ferté linga kete o memeka kuno tali tia après so ndoko tsamaka kanai ba foje botika bereru wana nazolo bango na par amour to kengela ba bomba retriment lobi toko sila satalu pemba te kanga yo a blocage yo te to prévenir ba danger vie chango à l'aise so lingi moi si linga so que ça va chona o te tala ina miso kolinga pe masina lwenge pe baninga batindaki yo pe na tala ko tro yo yuma landa ye yo se linga pa ba massa se me ko tana ndinga ba massa te et comme le likamuna yo na pas prouver mais comme lo yindi ndobo singa na kingo ona zepsi olambi so na moto po bangisa ba fase bo sona kilo ka bango ba che mikila yo ke soma mabumu menzo ne mbongo zaki okukate na solo ba pesa na mbulu valeur et mo yo mpo mikili pe ba soso ba sona ki mabalambi misuni bango ba kotonda po zaki mbongo ebele yo kotonda te po zaki mbongo muke faut le ne matembele conseil na pesi mutu fait ça âge ezokende makamusu nzamba te kabisa partir la maturité na jugera mututé oh nyoso to sala faute na vie ezaba nzela nzamba legi sa be ko la formation to tirer ba leçon mutu nyoso azana le passé na malamu na mabe yo petika ko jugera le passé ba to mabe yo nani mutu to bongo le motema zo me mabe ba tonda ba verser ça na bitika pa le cas mutu moko ta ya mo centre wa ko lo mukili bonio boyeko dinga ya exemple négatif mais fois quand j'étais ni nango wana yo nde nani ah boni bo ngombi ça le quoi ndokini aussi grâce à bengo comme na binso ko pamba soki bo exemple so ka tifa ngata na zalaka na zako sele ngaka na bo ekala bo nani yonde nani ba porte Paul kutu ba koma bible sa biyo ba sala gaf ya ko leka kutu ba miso ba document tout yo baniki mo centre te ba miso ba mona ba mais na ba no fete ya ba ko te ba ninga tika ba exemple likoli ko so ko kite suka wana ko tsaba tamba nini moko bomani yo kutu be talanga na abute vie za ndenge na ndenge mutu misa ko benga maso manda kuté mais ça te concerne désordre na bana akotika bana pe kimia na vie mais na mbonga muké so te pas so manda kuté so tele pe efanda où est le mal tantôt na confesse pesa na bana be ko kola ba s'en sortir pe simbi na vie na mona bana msupi ba pesa papa affecté matikela bango rien après tika fufunde nga pesa bana nga na lingi bino mema koki eza penda te tala base mabe non de kilo meleki ato le kambongo chama sili to ina loma akoya mais ça la pire maloba sukola tabana 10 ba kolanda te o babo tabana 15 tuna bango affection kaka surtout une belle batanga, tu as un bon. À quoi ça m'a une opportunité? Tu vois ce gouvernement, moi je vais travailler. Na iba na kinga du moni wana piringa na classe ko ndinga komate. Wana masika to bota ki 8. Goyeba. Na sa français ba na 13. Koleba promesse.
so ba critiquer mobile atangi ba diplôme mobile kolande bino ba faillite o defa bango futa mobile nanga tanga trop hein atanga na me futa ba nyonga ba tomike yo mobile tala to continue ngo mzamba pambo la chiffre. Merci en tout cas, merci d'avoir venu se s'abonner, me partager. Bazo aimé l'émission la biso, en tout cas merci na président Chabani Record, merci na pasta. En tout cas pasta Oumela na Kapashi TV to lingi bino mingi. Merci bon nga mo le na si papa monsieur donc seka ya niveau ezo longa ba stress. Moi pena nuna ezati. En tout cas merci pour la maté à pété ezo kende partout ezo kota. Ba abonné bazoya masolo ezo kende carré, merci ba balanda biso. Bo s'abonner, bo aimer, bo partager l'émission la biso pour biso partager normal. Merci, bye, à la prochaine, au revoir. Diaspora ba otunanga Cynthia Page place nini ya kolala ya bien zali na ko découvrir place bien makasi na Mombele Steve Loge pour na bana kin bana partout monde entier botunanga tunanga botinda ratinanga na lukela bino ba place e fanda place mo ya discrétion soko komika na 12e rue Okoti vers Prince Ozoke na Mombele avenue Lumumba numéro 6 Steve Loge place à université wana bato bakende ti yolo Steve Loge eza wana masora banka. Loge, na ko découvrir na Mombele place à bien pour na ba diaspora ba tuto ba na place à kimia Steve Loge mona mboka nda sa libiso to lingite o mundele o manite mona mboka asa libiso place à bien pour na ba tuto ba na place à bien discrétion o yé na séjour na ko lia bien moi boîte eza moi bistrot ezali Loge bar ezali nyos ezali Steve Loge nenge pe na ba diaspora ba lingara diaspora raté en Afrique peut pas yara au moins séjour au moins ni na otima Lubumbashi na oti Brazza na oti boye bo contacter ka Steve Loge réservation ezawana bato tout balinga revendre place à bien Steve Loge Kapage TV.